Deshodena TV pona koyoka bansango sango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europa ye basango ya mokili mobimba Deshodena TV pona koyoka bansango basango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europa ye basango ya mokili mobimba. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso Desho Denar TV. Merci Nabao Balandi Desho Denar TV. Sogo Talingamba Alboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne Desho Denar TV Ota la réalité. Tu es sur la Nabino tous ensemble. Kakande tu sur la Nabino na Desho Denar TV. Maman Nabiso Benga na Desho Denar TV. Maman Zolela. Maman Tuniboye. Mibali Bazala Kabatuto Bandoki. Quel est le problème? Zala branché. Toke na détail. Maman na biso abenga na Desho Denar TV maman Zolela. Maman zui coup de foudre. Maman na biso alobi boye. Desho nazalaki na relation na nga moko très sérieuse. Une relation très sérieuse, c'est-à-dire balingana kina mobali na ye, bazo vivre ensemble. Maman lobi Desho pa na biso na États-Unis d'Amérique. Ceux qui bolingani na mobile. De là il y a 3 mois, ils allaient déjà libala. Mais chose grave, maman nabiso balingani na mobile nae bazana plus de 9 mois ensemble. Problème ezani ina 4. Maman lobi Desho nga na sambelaka trop, na yaki kokuta na garçon moko aye kolinganga. Pona ba conduite ya vie nanga na lingaka te soki na lingani na mobile na pesa litoi nanga na pembeni, c'est-à-dire na kende kosala buzoba na ba garçon mususu to na mibali misusu. Maman pesa ki confiance à 100% na mobali na ye. Babanda ko vivre ensemble. Mobali a prometa ye libala. Mobali a lobi na kobala yo zala patiente nga na lingi yo pesa ngata na mibonga mapona bala yo. Chose grave. Mobali a senga même facture. Mobali a sengi facture ya biloko libala ba pesa mobali. Mobali a lobi na mwasi na ebo d'accord ndenge toza boye lokola est tombé na moment ya ba confinement. Problème ezate. Toze la confinement et si là après confinement na bala yo lokola na musala pe côté na sala ka contrat na nge tikali ya 3 mois zelaka na 6 à 3 mois et puis confinement tango ezo si la to sa nini to balana toza wana maman na biso alobi boye Desho mobali yo to solola kana ye très bien abenga kanga air nyonso soka za na musala abengaka comme na moi abengaka comme na butu azala na RT abengaka ndenge alingi po ezalaki vraiment bolingo ezo pela o ngana considéraki très sérieux. Mais chose grave problème ezani na 4. Maman lobi Desho mobile nanga tant to lingani na ye na ndimaki teke mobile oyo akoki ko sala nga o ye asalinga asali mama nini zala branché oyo ka scandale o esalami na vie ya muninga na yo mwasi zala branché oyo ka scandale ni ne salami na vie ya mama. Maman lobi Desho na bande ko visiter mobile. Ezali na ta mususu na kendaki esika ya vivre, c'est-à-dire akenda pe kotala mobile akenda pe kotala ye en fait. Maman lobi na kenda pe kotala mobile esika mobile ya bande ko vivre. Na kuta mobile ba futela ka studio bazaki misatu. Camarade na ye na leki na ye moko ya mobile. Na ye moko mobile ya mama na biso kolo lisolo. Ba futela ka ndako bazaka misatu. Maman lobi lokola zaki mobali abali nanu te na monaki yango normal azo futela ndako na baninga na ye un jour soki nzamba sungi to balani nde to koluka moyen to kendo vanda esika na biso mibale po mama abala te ye pa vanda pa na ye mobali pe abala te avanda pa na ye soki nzamba sungi ba okendo vanda esika moko. Mama lobi Desho to vivra na mobali très bien. Mobali ayebisanga ke asalaka na ba ville ya libanda. Po yena mobile baza ville moko. Mobile aza chauffeur ya track. Bato ba pusaka mituka ya minene. Maman lobi Desho ayebisanga keno na salaka na ba ville oyo ezalaka libanda. Akindaka mbamsu semaine na ba weekend asalaka te soka zongi. Ayaka kolekisa pe tana ye pa mama na biso ba vandi ba sololi tant que moi sina mobile ba contempler ba tana bango. Ainsi de suite. Maman lobi même na ba semaine soka za na repos ayaka na yepe tozokuta na tozotalana
Quel est le problème? Maman lobi des shows nazaki na anniversaire nanga le 10 mai. Ah, toza le 5 juin le londe na betelio lisolo le autre le 5 juin. 10 mai eza mois passé. Maman uto sala anniversaire na le 10 mai awa. Le 10 mai maman sali anniversaire a bengi mobali na ye, mobali azaki na fête d'anniversaire ya mwasi na ye. Ba sepeli ensemble. Bango tout ezalaki un certain dimanche. Mobali basisi anniversaire, mobali azongi po lundi, aoke musala. Mobali azongaki. Maman bi des choses to komi lundi. Mobali nanga bengi te. Mais kotala ye na téléphone na WhatsApp ezolaksaki auti kozala en ligne 10 minutes abimi. Okotala mobali na ligne boy auti kozala en ligne tout de suite abimi. Okotala boy auti kozala en ligne 30 minutes ainsi de suite ebikande WhatsApp elaksaka. Mais depuis mobali akendaki, mobali atikali kobenga te, maman zwaki inquiétude. Abenga te pona nini. Maman na biso abengi camarade na moko a expliquer mais ndeni mobali depuis akendaki mobali alingi kobenga ngate mais nazomone na WhatsApp asa toujours en ligne mais pas nanga bengi te. Camarade na lobi te tika ena no pesa yetan peut-être ye moko mobali akobenga yo. Et koleka na quelques jours aye kobenga maman na biso que non allo ozo manquer ngai maman abi des choses. Mobali openda to saline mikolo bela longwa pa na biso depuis dimanche. Quelques jours après, 3 jours après ya ko benganga olia se justifier pourquoi bengite ya zo sanga par téléphone que non nazo manquer. Bon, et le cas qui ka ndengwa nde basola ki leki. Le lendemain, mobali ya ko benga su maman na biso non, naza na problème mo nazo ninga na biso mais ça problème mo très difficile mais na ko sala l'effort tant que mobali na yebisa okaka. Maman abi pourquoi yo lo bandengwana yo za mobali so za na problème yebisanga mbala moko obandolo ba makamlo ko mwana mwasi on ndiye mutazo flasher examen d'état ça pas de sens mobali abi no problème ezate zala tranquille ngana ko yebiso kaka akati téléphone neka maman yebisa ke non so likambo ezali loba makamlo ko mwasi ko bena maomilai si y a un problème yebisanga mbala moko akati téléphone maman na biso lobi des shows na meki ko benga ba camarade na ye na expliquer ba camarade na ye ba camarade ba bengi muninga na bango mon cher problème ni ezole ka yo na mwasi na yo tandis que yo na ye bovandi boza bien en même temps bozo préparer libala camarade ayebisi ba camarade na ye non ye ndenge tozana ye wana tozana ye mwasi na mobalité tozaki juste ba camarade yaya juste camarade en même temps bovandi na mwana mwasi plus de 9 mois olaki libala car na kati wana osengi facture ya libala c'est ça le problème ce qui veut dire que so vivre na mwana mwasi juste qui camarade mais comment oki kokoma tina niveau olaka ye libala c'est ça toza wana et puis chose grave okena kosenga facture ya libala c'est ça le problème maman na biso alobi des shows likambo mwana mobali oyo asalinga na regretter na kotina ba gêne de prière pona mwana mobali oyo nazo sambela pona ye nazangi même ko sambela pona papa nanga na mama nanga nazangi même ko sambela pona libota nanga mais nazuita nanga nyos ya ko sambela pona mobali nazuita nanga nyoso ya ko bondela pona vie ya mobali nzambe asunga ye asala musala bien pona suka to sala libala nzoka mama banda ko sala mutu mususu prière mama banda ko sala mutu mususu ba gêne po ba kende ko bala ye landa oyo kandenge ni lisolo zo kendo suka maman lobi des shows na kota ba gêne et prière ya makasi nazo sambela pona mobali oyo nzamba sunga ya sala musala bien poto balana mais na suka ba prière nyonso nga na sala ki ezapo mobali akendo bala muninga na nga mwasi abali ye ndenge nini zala branché oyo ka scandale lisolo mama epesinga mawebi bana basi franchement na bandi ko compatir na bino bozana ba problème ebele bozana ba combat ebele beaucoup na pe na ba guerre ebele vraiment ba maman surtout les mamans vous devez prier ba maman basi faut bosambela na o bobala na ba o na bobalite vous devez prier ba maman il faut bosambela bona ba combat ebele maman lobi des shows ba ko benga na téléphone na baninga nanga kaka ndenge tozala kaka ensemble ba mobile nanga babi est-ce que yona mobile no bozana problème maman na biso abi oui to ucho kata ne relation récente dans 3 jours a ucho benga nga abi to kata relation baninga ne batuni est-ce que boswana ki abi non to swana ki te ye mo kaka bengi alobi to kata relation baninga ne abasi babi ma copine
Mais est-ce que yo na vraiment bozalaki mwasi na mobali to ezalaki juste relation ka ne batu bayebanaka? Maman na biso kolo lisolo abi wana mobali nanga boyebi ndenge tozalaki na ye pe bomonaki na anniversaire tozalaki na ye tobinaki na ye mobali nanga. Par contre il fallait écouter balanga na minute azaka na facture na maboko fallait somba biloko twandoze la confinement et si là lokola lobaki azana congé lokola lobaki azosi sa contrat musala dans 3 mois tant confinement aussi là après wana ndeto balana na ye. Muninga mwasi abi ma chérie vraiment na kolinga ozala forte mais zwa ba photo otala makambo esalami. Mama na biso alobi des shows muninga nanga atindelanga ba photo natala be mobali abali mwasi mususu auti ko bala ye samedi na église. Mama na biso atindenga na ba photo na vidéo ndenge ba filmer mobali na mwasi na église bazo pambola bango na pasteur. Yaya quel coup de foudre. Mobile bozaini na fête le dimanche anniversaire bosolina mobile bien lundi mobile a bengiote mardi mobile a ko benga yo a s'excuser mercredi mobile le bien na maramba roye bisayo jeudi mobile a ebisio bobo kata relation alingi lisusu te samedi mobile a bali mwasi. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Pona nini kozana na mutema ya boyi? C'est-à-dire, si on a l'histoire, maman a besoin de histoire, bah jouer maman a besoin ma casse na kat. Mais chose grave, on a tout ni maman na kat tant que au là. Est-ce que au Kenda place à ça qui va vendre date? Kaka ne na émission na début émission maman le bien Kendaka a coûté ba foutre la randa pour 3 personnes. Mais Jenny na sali maman na évité à vous les claviers. Pesa conseil. Maman a besoin à regretter maman lobby des shows. Na sambe la ranzambe. Na kota ba jeune pour na mobali oyo na sali ba jeune et prière pour na mobali oyo mais na suka talelo ko mobali asalinga dimanche bozai na mobali samedi mobali abali mutu mususu. Maman na biso atindeli des shows ndenge na vandia ba photo na ba video ya mobali na ye ba filmer na église baninga na ye ba camarade na ye batindeli ma chérie tala makambo esalami batuni maman na biso est-ce que bozalaki vraiment mwasi na mobali parce que ça grave. Parce que c'est difficile. Ce qui vous a dit pendant moi sina mobile. Comment beaucoup de ta relation dans 2-3 jours direct mobile à Bali. Et Salima wa passe na soni. Maman na biso azo regretter, maman leli, maman lobi des shows, lobe lango par contre. Fallait na tiana ba photo ya mariage botala, na ba vidéo botala mais yaya. Makamusu se sengel to sala onka na discrétion na ba limite. Mais histoire yango wana histoire vraie. Histoire où esalameli maman na biso na Canada. Maman na biso lobi des shows. Tant ba tindeninga ba photo o na vidéo na yoki on dirait na tikali bulumbu. Maman bi na yoki on dirait bilambe longwenga na nzoto. Chaleur. Mulunge mutoke bimi mama bi des shows na koka kite na mimoni on dirait na tikali mutaka. Bilamba na nzoto ezate me bilambe eza. Maman lobi tension na ndima kite. Eloko aboyeki ko salama. Ça dit mobali a joué maman rapidement. Pour ébaki eloko au sala. C'est-à-dire aboya qui même pas moi si mais akoma kinde na temps ya mariage na moi si mususu. C'est ça. Maman na biso abi des choses na regretter. Maman abi des choses masolo betara na ndo amuna ngoka ko diriger po na ndai ko yoka kaka nde yo betara masolo mais o nga na ebiso siko eza o ekomelinga des choses na ndima kite na sanzi mokili na sanzi mibali. Tala o ekomeli ndeko na biso ya mwasi esali mawa pasi na son elo ni twenga toloba yaya. Oyebi ba promesse mususu il faut pas ko sala ngo. Soko oyebi ke robala mwasi te yaya bo vivre na bino eza mabete eza mamba mokili. Bible lobi tout se paye ici-bas, c'est Dieu qui va juger le monde. Muta jija mutu na mokili azate mais keba ko pesa ba promesse oyo oyebi ke ko sala te c'est ça le mal. Soko oyebi ke loko ko sala te yaya ko promettre te. Nga personnellement o nga na sala te na promettre te. Na oyebi so carrément et non que na promettre yo polobi na sala te non. Yaya soko oyebi ke zo vivre na mwana mwasi okobala yete ko promettre libala te garder balanga joana. Eza ba péché moko bien te. Tika ko pesa ba promesse ya lokuta na vie ya bato. Tika ko pesa ba promesse oyo oyebi ko sala te eza mabe. Mama lobi des choses na yoka ndengo betaka masolo na bande ko ndima te ba masolo mususu betaka. Na yoka nanga kaka. Mais lelo des choses na vandi na ko comprendre que oui, des choses na raison na ba masolo nyoso betaka. Oye komelinga yango wana
Problème on a joué sur salami na main, les lots le 5 juin. Et où tu salama na main. Na main je crois sur le 10 jusqu'à une semaine, bah les 17 bah les 20 chose mo kwa ndengoana. Et salameli maman na biso, maman lobi des shows, bah tindelanga photo ya mobile, na vidéo ya mobile. Pour photo qui kokanisa ba bali ici ya mobile ça mais vidéo à l'église. Bazo sambele la mobile nanga na mwasi mususu mariage. Et salima wa pasi na soni fallait na tia photo mais te to tika lokwa ye moka poni nzela na ya bali na yebisa maman na biso na otia photo te to betaka lisolo lokola ye moka poni nzela na ye to tika nyonso nzamba sa nini a juger po bible pe lobi tout se paye ici bas mutagenda ofuta na lola zate ya nyonso to kofuta ngo awa voilà elo to ngate lo bapona maman na biso ngwana maman na biso azolela bandeko basi surtout ba maman vraiment il faut bosambela ba vie na bino ezana ba combat ebele ataka kabino te na biso nyonso mais ba maman franchement surtout pour na problème à libala faut beaucoup prier pour maman na biso alobi des choses nazo tia tolo na se nazo sala mobali ba jeûne et prière pour musala na yekende bien na suka to balana nzoka ba prière nga na ndo sala po ekendo bala muninga mwasi mususu ba prière nga na ndo sala eza po mobali akendo bala mwasi mususu et sali passe maman na biso a regretter maman azolela maman lobi des choses zoa tia na chaîne na yo ke loko ni bande konanga ba koyebisanga voilà autre ngate lo ba pona maman na biso ngwana yango tolobi benga des choses Denar TV na ba sujet ya bien ya oye komelio e komela ba misusu te pesa biso ba sujet nyonso tozo sa la sujet monte sujet nyonso oyo moni keza ya mabe to lobela ngo pona ko longola batu na ba erreur benga des choses Denar TV o pesi biso sujet na oto ko lobela ngo soko pesinga lisolo na o ata na betite zala patient na ko beta ngo masolo eze belé tozo beta ngo selon ndenge batu batindelaki zala kaka wana ya yo po omona kaka eleki okoyeba ke lisolo na nga yango tia cloche de notification ka nde na che wana so na che émission siko yo po monyango siko c'est-à-dire ngonga na yo il faut ça la ndenge yange za des traces wana likolo ngonga so ke sali bongo za dans les bons so ke za bongo te tia toucher musapino na ngonge e relaxa o tout ou accepter tout ou toucher na tout au mona des signes wana sali bongo e ko aider yo tala ka ba émission na biso na temps réel. Voilà pour na lelo to suki wana tozana besoin ba membre rejoindre des shows Denar TV pour rejoindre biso kota na ba membre ya des shows Denar TV et que ça la bien aimez commenter partager votre émission et zala ki abino humble serviteur l'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakuya ciao.